na parquet ya grande instance à Kalamu na kombo ya parti politique au babengi inana Union nationale des nationalistes bongo parti inana bango bazali victime ya invitation topé mot d'ordre oyo Silabe Vincent Chomba oyo azokamba paroisse ya Saint-Joseph awana Matonge oyo apesaki na mukandani akomaki le 5 décembre 2017 oyo akomelaki ba kire nyonso ya ba paroisse nyonso ya Kinshasa alobeli bango ete bayebisa na ba fidèle nyonso catholique pe na bayimboka nyonso population mobimba babima mukolo ya jeudi 14 décembre 2017 na ngonga ya 21h babima libanda babeta bangonga bacha ba makelele babimisi mifiniku manzanza babeta ba siffler ba klaxon pour que selon ye ezali lolenge ya ko réclamer application intégrale ya koro ya Saint-Sylvestre. Alors na yango na mukolango ezali moko ya cadre ya inana na kombo ya ndeko Yoko ye autaki na kotambola azozonga na quartier na ye na Kalamu esika wapi paroisse Christ Roi ezali kokoma akomi akutani na etuluku ya makelele wana ndeko na ndenge akokaka makelele wana te akwei mbala moko bamemi ye akeyi kozwa traitement abimi bongo nzoto na ye ezali pena malamu te nde na yango inana emoni ete ekoki kotika bongo te po ete acte oyo Abbé Vincent Chomba asali ezali acte moko ezali constitutif d'infraction pe a violé article 1er ya ordonnance loi numéro 64 oyo votaka le 16 septembre 1925 pe baye ko abroger yango lisusu na ordonnance loi numéro 92 ya même ordonnance loi mais sikoyo na mukolo ya le 28 mars 1942 nde na yango kwete lolenge ya ko revendiquer badulwa ya boye na mboka oyo ya mibeko ekoki kosalema te et que justice ya mboka oyo ekoki kotika kaka impuni boye te ekangaka ba oyo bazangi batu ba misusu oyo baza komimona te baza likolo ya mibeko batambolaka sans que bazala interpeller. C'est pourquoi l'inana s'est permis ya ko saisir lelo parquet de grande instance ya Kalamu kwete ya interpeller kire oyo na mai oyo asalaki mona mboka boko mona tete boko bimisa te population pamba te ba imboka oyo basangisaki to ko benga bango ba pap basango basangisi ba imboka ete basangana basolo pona masolo ya mboka ba mona ete masolo eza mbilinga ete mokonzi oyo fwa longwa amoni ko benda makambo balobi ete pona kokende bakokoka te elongo na peuple nde bakoki kosala population atelemi mona mboka bino boko telemi la population boko bindisa population to basango esengeli oyo beloko moko ete basango basangisaki batu te na accord ya Saint-Sylvestre bango moko bauzwaki ndingisa kouta na mokonzi mboka chef de l'État et nyonso bakoki kosala esengeli bayebete na mboka oyo mobeko ezali tala sikoyo na lolenge na bango soki ezalaka ete population yango moko nde etamboli mbele lelo bolobi nini mais population est aussi mot d'ordre oyo basango bapesi bango na église bisika bango basalaka messe na bango bakoki kondima ndimi aleka na charter na bango kuna akende komiye le communion sans que bango ba servir ye ezalaka te biso pete koki kondima yango te parce que inana bazali victime na moko oyo akwei tata wana oyo akwei lelo nzoto na ye ekomi mabe ebongo soki akufi kire Chomba yende akolisa bana na ye to basango bango ne bakosangisa mabonzo po bapesa bana
mobeko elobi ete mutu nyonso amimoni ete badroit na ye ezali epekisami ezali protégé te aza na ndingisa ya kokende kofunda po ete mibeko ya mboka ebenga esambisa po batala likambo na ye eza te ke obimi na ndako na yo yo moko beti kelelo po ete bato baya bakite na nzela makambo ekoma wana nde yango toboyi na mboka oyo. Oui, maître, pour la nuit, Bokenda qui bon comme on 5 ans, tout peu comme on a mokonzi église catholique, papa Mosengo, directement boké, ko fondement te que on est allé peu malamoté. Madame, infraction ba négocier kangote na batumi balé. Infraction ba kenda kanango na bisika oyo balimbola kango malamu. Po ete batu wana baya bakabola binu. Tokoki kokende epa na bango te étant donné que justice na mboka oyo ezali esengelaki biso to saisir justice afin que justice interpellé ye eye etala nanu bizaleli wana soki ezali malamu soki bizaleli wana justice elobi ete ezali à caractère infractionnel te ndeko bakoteka ye mais kasi soki batali na lolenge ye akomaki mukanda na ye preuve ezali madame ezali eloko te ke inana alamuki kaka na tongo boya banzi asali te preuve ezali mukanda oyo ye akomaki to annexe yango sima plainte po ete procureur atala yango ata mise yango alimbola mobeko bongo soki ye asalaki mbeba azali likolo mobeko te bakointerpele ye. Moi, liloba suka mwana mboka pamba tete comme penga. Liloba suka ezali ete peuple congolais esengeli azali vigilant. Na ngongo tozali calendrier électoral ezali déjà esengeli biso to s'approprier nango to betela ngo mbele to lata yango to kende be na maponami. Po ete formule mosusu ezali te ya ndeko Kabila alongo soki maponami te. Et aussi longtemps que toza koluka ba trouble et ko koma nete na Kasai. Ngana za victime na bitumbo ya kamonasa. Na perdraki leki na ngai akufi parce que nazali mutu ya Kasai central na territoire ya Luiza ndeko na ngai akufaki pona makama mobulu pona nini biso koki kondima ete mobulu ezala tisikoyo na kati ya mboka oyo tokende na makonomi bongo ndeko Kabila alongo mutu aboyi teke mutu a manifester mais dans le respect de la loi liberté elingi koloba ete otambola na nzela osatoni liberté to démocratie ezali liberté dans le respect de la loi. Bonjour madame. Qu'est-ce que justifie votre présence ici au parquet de Kalangé? Bien, notre de la paroisse Saint-Joseph de Matongé, lui qui s'est permis en date du 5 décembre de l'année en cours, a lancé un communiqué de pouvoir inciter aux fidèles catholiques, notamment à la population congolaise, ayant comme contenu que ces derniers de siffler, en tapant des casseroles, en troublant l'ordre public, en barricadant le passage. Et bien, l'INANA en ce jour est victime de l'un de son cadre qui est secrétaire national au sport en ce jour, en date du 14, pendant qu'il est retourné de son quartier, faisant son entrée, il s'est retrouvé en face d'un bruit et il n'a pas pu supporter ce bruit. À l'immédiat, à l'instant même, la personne a piqué une crise cardiaque et sa santé est précaire. Mais l'appel est de 5 ans, mais pourquoi vous vous attaquez directement Madame, la 5 ans c'est une ASBEL qui porte un numéro d'agrément. Et en ce jour, tous, nous devons nous conformer aux lois du pays. La 5 ans devrait obtenir l'autorisation. N'offrice qu'une simple information à l'autorité administrative provinciale. À l'occurrence, le gouverneur de la province, de la ville-province de Kinshasa. N'ayant pas fait cela, c'est comme si nous étions dans une forêt, et d'ailleurs, dans la forêt, il y a un léopard qui peut aussi gouverner, il y a aussi de l'ordre, madame. Mais nous sommes en train de nous plaindre pour le cas légitime. Et comment jugez-vous cet appel? Parce qu'il soutient l'accord de la Saint-Sylvestre. Madame, l'appel est anticonstitutionnel. Au motif que, selon les contenus, le fond